yango. Muto lobi na yo te ko sali mabe maman Lise. Zela tour na yo ozolo. Maman si alingaka ba impolite. Alingi ba fana ba impolite. So oza impoli na mal éduqué là-bas. Tu parles à comme ton ami. Toi tu es très impoli. Maman Ziza. Dans ton mariage, tu vas vivre comme ça. Tu parler tabou à tabou. Okainga miko nga na oyebisa arobase. Zela na obenga arobase na osola na ye. Arrêtez. Papa JM, s'il te plaît, Papa JM, tu dois signer. Maman Ziza. Et quand tu parles dans les panneaux, tu parles mal. Tu es très impoli. Maman Nanga. Bonne faux fan, avec faux fan, en fait. C'est ça le problème. S'il vous plaît, avec tout le respect que je vous dois. Maman Cindy Love, Loba. Maman a vu so love Cindy de la femme de la banda qui a offert comprendre bande de nanga na attention mais ozo elanga na commenter sur ma panel OK et la qui finit faisant famille tala biso so to ba fana mama si to ba fana ko kilomité ce qui les camboisa ba ngomba ba mona ki ba lobanga na mataki kuna bo faire comprendre nga ya ngona iko interpréter awa tala ba zab muka photo na besoin ko yi ala nga bo komatate ce qui bo ngoyo kana bo sande bo sala ka boyo kana binonga etalinga te hein. C'est le côté, il y a biso to zati na ti Gisèle Bumba, oui merci. Comment ninga ngana na yakini na mutupe na nga pour défendre kofi na sinti. Ngako na otila bino na se na olinga te batu ba pelisela ngo moto. Banda joa na retaki live wana pona respect na bino na retaki live wana o batu ba mataki na tension ba ute na ona live na bino. Live yana bimi na YouTube te pona respect na bino na retaki yango. Mais boye la nga o documentation matite na osande bo sala bo vanda pendant le tabino tout boye kana bo matate vivre la terre le continue te il faut arrêter hein il faut arrêter pas comme ça maman vive naturelle joie kimia maman si pa ebi na yote ebi yote oza simple fan zala na ba limite na yo. Oh, maman, si c'est une femme qui se respecte et puis elle a un respect. Parce qu'il y a un respect. C'est quoi ça? Papa JM, c'est là, maman. Toi, laisse aussi les gens parler. Tu es là à parler. Depuis que tu es là, tu sais que parler. Donc il faut laisser aussi les gens parler. Maman Lise, Loba, maman Lise. On a le bien, Bandiko Langai. Likamwango, depuis quand? C'était depuis quand? Jusqu'à aujourd'hui. Toto le baraka likamwango bande kulangai to zaki wana to bana ko loba nini to lobi nini to reprocher nini na Kofi on a to reprocher Kofi te to bana ki ko loba bango bana ko loba pona muto yo asala ka bango ba photo ba bana ko loba na Kofi te ni la mama cité bande kulangai bogomba photographe. Pardon? Photographe te. Mais Tazibi ayebi makambo wana. Tozaba exact supposition. Na lobby exact supposition. Je dis c'était exact supposition. Exact que tu le bandé que fais ça. Non, c'était pas ça. T'as supposé. Maman, supposition. Tu peux me permettre. Même son neveu était là. Neveu, je dis neveu, il y a Kofi Olomide était là. Il faut. Non, on n'a même pas parlé comme ça. Tazibi n'a même pas dit ça. Abaneka ko supposé. Hein? Et ça qui était quand tu vas dans le bac ça iye biso le bana yeke asa musala wana. Nous ne connaît rien. Banda musala na ye. Nani Maman limbisana kanjo mikoka po yo kanga s'il vous plaît. Ngade yana kina elisi bango ki bando ba photographe bando ba na copie. Bien à faire comprendre tout le monde à moto photo ayi. Problème o nga ipesi na partager comme ya bona lo batoko na comme mata et sur panel OK. Donc on a quelques visiteurs que ça panel. Moi je défends je suis à décor avec tous les singles tous les copies.
babiloko nalingi yango te parce que déjà nalekaki nango na temps moko boye nalekaki nango bayoka na basindiloke nyonso ata sindiloke moko te nandotia mokolo bakorne la page na nga bacontinue na vivre. Moi je n'aime pas ce genre de choses. Nalingaka baboycott te, je n'aime pas. Nalingaka boycott te po parce que internet mutombo tosala makambo na ye azosala. Mais on est dans l'amour, on est dans la paix, on continue à faire l'amour, na respect mutuel. Quand bino tunde boza bo nga ko zana apela na ngamuko. Leti ngala lingala na maximum de respect na mesona ngote. Je n'aime pas ça. L'autre chose, nini babenga nini. Oh maman Lucie, na bosse na kubossa na maman Lucie. Na kanda kubo me pesi na kanda na commenter sur tes. Pourtant moi je suis là pour défendre na commenter naturel. Vivre naturel. Na tia en prison, na tia live en prison. Juste pour la considération na bino. Parce que là, il attaque à Moukete pour la bino. Vivre naturel. Oui. Makambo hayo tuna wapi ya baguerre au love na ba confier. Et ça nous mine vraiment. Et ça nous mine. Je pense maboko la ko, la bonne. Kwa eza famille. Makambo mabebo endeni ata bino. Parce que bon ça va bien. Kotika boyeke. Et le bata copie mo batini lo bango ezaka batu mo babili toki ya letla de ko a ko bi teza a ko te tani yawa ko ni bo ni ngabota dernièrement awa bona mata asimbi to lo mabe pona kofi ya hôtel makaka no kofi ba boîte ete na concert a wera kofi ba boîte ete mais quoi bon kofi edito za de ko boîte na concert a wera no ko lo ba ndengwana pourquoi on est pas maintenant nous connaissons et si pas parce que nous avons les cailloux dans le bâtiment on va bon pour la copie vraiment en tout cas na depuis parce que nous avons pour te comporter bon pour ma vie mango eh pardon pour la bande ko tout bazolo ba makambo uto bolimbisanga ngai pe na but na ngai ezalaki kopesa conseil na biso tout en général. Et à l'écart, le constat na sali façon na biso ndenge tozo loba na ba panel et ça trop bien té. Au moins on a moyen to comme le cas nzoko bima un peu de côté. Voilà pourquoi na lingi le cas to sala boye. Prochainement là tozo na ba live to loba to yeba ndenge nini tozo loba makambo na biso. To koko sala na biso pe reproche. So que trop likolo. Okoko beta chute. On beti pe chute au kiti. On doit faire très attention. Toza bateau. Et bateau ndenge tozalaka boy tozali toujours na ba faute tozali parfaite tozali imparfait toyeba ndenge nya ko limbisana on doit savoir comment se pardonner comment s'excuser soko ça l'erreur tozana facilité wana ko s'excuser ande ko nga limbisanga na sana lobaki mabe o limbisanga to continuer marche quand ndenge na lobby quand je dis comme ça je vous dis la vérité ça vient tout droit ça vient de mon cœur. Na lingi to koma na niveau na to koma biso to koma ndenge mo faut to ça la différence parce que bango pe kuna ba osabi ba la ba bolo sekabino ato suki wapi ba suki wapi botala bango kuna bomoni faut pas que to koma pe na niveau wana na sens wana to zala uni to zala vraiment ensemble parce que ngai le na kota ka ba TikTok o moni ngai na zaboye ndenge na zaboye ndenge na kota ba live boye et puis na kota ba live ka comme au nanga za la raté parce que zali moyen voilà pourquoi komanga faut matana moyen na matisa parce que za wana ko matate ya biloko oyo na ndima kati na vie nanga na ningaki na sala mais soki na koma ko matabwe c'est à cause de Kofi na mona ki injustice mo ke leka ki tellement trop pour Kofi une fois moi je suis monté na mataka na live ali bosser ça ka live à Gaël na lebi na mataka biloko te mais j'étais obligé de monter parce que na moni injustice ya tellement trop bazo finga Kofi trop il faut to bimape quand même to le baka ba Kofi pa yeba que no azana bato balinga kaye après na kena ko matape ko ta maman Sylvie na banda ko mata ba live nde bongo na YouTube ti TikTok pays to ko